Soki na telemi liboso na bino na ye kotatola monene na Nzambe. Na ye kotatola monene na Nzambe lolenge kani nga nazalaki na mokili pendenge nini lelo yo na ndimeli Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na ngai. Liboso ya kobanda témoignage na lingi komi présenter. Kombo na ngai ezali frère Mopero wa Maloba. Kombo ya Mopero ezali kombo ya koko na ngai ya mobali. Sadi papa ya bota ki mama na ngai kombo ezalaki Mopero. Kombo ya Maloba nde ezali kombo oyo molimo mosanto epesi ngai. Mais kombo na ngai ezalaki Mopero wa Maloba te. Kombo na ngai ezalaki Mopero wa Malobo. Malobo ezali kombo ya papa oyo aboti ngai. Tango nazalaki nao na musique ya mokili, nabimisaki article moko na journal Salom. Esika oyo journaliste oyo akoma Mopero wa Malobo abosanaki. Akomi Mopero wa Maloba. Tango natangi ngai de journaliste oyo asali erreur. Nabi fona kene koyebisa eke mbala ya sima akomaka yango ndenge wana te. Na ke koyebisa yenga bidio sali erreur komi komo nanga Maloba. Komo nanga ezali Mopero wa Malobo. Journaliste na bina ngabi na Malobo na Maloba wapezo sonner moi bien na matoi. Soki oza koyemba ozobimisa Maloba. Mais Malobo c'est quoi? Ngapi na kansinga à cause de na raison éthique na ngaka. Mais tango na eko ndime na mokonzi Yesu Bible le bina bisobo. Celui qui est en Christ est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Ngabino il faut kombo ya Maloba esa nini elongwa kombo na ngai ekoma Mopero wa Malobo. Tango na bandi ko kanisa noki molimo mosante lobi na ngai tika. Ngai nde na sepeli ba koma Mopero wa Maloba. Pona sina ponaka yo banda libumu ya mama na yo. Pena kotinda yo tambola poteaka Maloba na ngai bipai nyoso tu. Tobeta nono Yesu na soma boko makasi. Amen. Soki na ye kotelema liboso na bino na ende kotatola monene na Nzambe. Témoignage na ngai eza na 4 parties. Première partie ndenge nazalaki na kati na vie ya mokili banda mama botaki ngai ndenge na kolaki na kati na vie na ngai ndenge na kelaki na kati na musique misala sotu ya mabe na saki na kati na musique banda ko ya banganga makambo sotu ya mabe wana première partie. Deuxième partie na ekotika musique ya mokili pe na ekondimela mokonzi Jésus Christ. C'était en 1982 ndenge ndimlaka Jésus Christ. Wana deuxième partie. Troisième partie, on a dit partie moko ya somo oyo Bible ezali kolobake mbwale asanzi pe akoli asubiloko ye asanzaki. Ngai moto na ndimela kinzambe na eko tika lisusu nzela na Nzambe na eko zonga lisusu na mokili na eko zonga suna misiki ya mokili na eko zonga lisusu ndako ya banganga. On a partie moko ya somo ndeko na ngai. Bongo 4 parties na bolingo pe na mawana Nzambe na eko zongela lisusu nzela na ye na 1989 ngai nazali mwana ya liboso na libota oyo papa na mama baboti ngai na kati na famille na biso tozalaki biso 11 na banza peu près soki 5 ou 6 comme ça base bakufa. Papa lingaki ngai mingi, mama lingaki ngai mingi, balingaki na tanga classe. Mais ngai nakamataki vi na ngai na kotion na kati na makambo na musique. Mokolo moko na zeko kene na yolo na kutana ndeko moko boise kobeta guitare na landiye. Tie pas vandaka. Abezo la ndangani ngai bino na ngapena ye koleloko oyo. Ndeko na bandi ko lakisa ngai guitare. Moko musuna na guitare a na ndako tango papa moni guitare le che. Nana tindi oye kula msala oyo. Obite musole zeni mabe papa botuli guitare, papa beti ngai. Abombi guitare na kati ndako. Tango ya bibi na sele mayele bana kotia zu guitare na kimina. Papa albino soko na tiki mwana kaka na kati na kisasa akotanga classe malamu te.
malamu na tinda ye akene internat. Papa longolingai awa atindinga na internat. Tango na komi na internat, nako kuta na sous garçon moko na internat azaki na guitare. Ba bengani ka kuna kisa na guitare me awa pe guitare ezali. Alo ide na nganyo sokeka na kati ya guitare. Banya basoko komi pesa na kati na classe, ngai kaka na guitare. Banya basomi pesa na kati na betude ko yekola, ngaka na kati na guitare. To komi na suka ya mbula. Ba ko benga examen. Na classe na biso tozalaki bana 25. Ngana eko zwa le 24e. Na sur le 24e avec 46%. Parce que biso l'échec, tindi rabiso l'échec. Siko to kangi ba valise potozonga ngana kake ngabi so na zongi nzela moko na bano yo na nzeba na kotindika ngaka l'échec te na na natika nanga na okende ngamo tu nanga moko alo muta kotindika nga l'échec ya kozala te. Siko efana vana so mutango le kango kende l'échec okende te ngabi kusana ngate ya habibi batnyo sto babimi na tikali kanga mon école. Et comme une après-midi na lobina ke na cité pona lukelo kwa kolia tona somata kwanga taona nazo le kaliboso ya bureau na moni directeur alingo kanga bureau atali oh mon père yo kete ngai monsieur directeur na okende ka lobby abiyaka allez les chefs kamata kombo kota kuna na bureau komba bureau punition na ngwana ngana les chefs na ngai na zu bureau kombo abandi ko komba siko na kati ya bureau na kombi taona nadi ko komba siko ndakwa directeur ezana sima ya bureau. Mbala moko toyoki mwasi na so benga pembele yaka yeba singa di continue ko komba mama benga kuna ko simbelo kote so kombi esili na yena onte ukanka fungola oyo ko pesanga ngabi directeur na osimba rien akenga pina na komba tana komi liboso mesa ide moko libinanga bena no tiroir na beni tiroir na kangina beni muso mibale na kuti ba bulletin na kati ya tiroir ba bulletin ba beta ba cacher mais ba koma rien horoscope na bendi bilete mo na kundi yango bien na tia na kati ya poche na kombi siribale na kangina na yete tango na kombi kuna sikoyo nazo pese fungola poche bilete zale na tourner na mopanzibo ya tenga mise bilete na sina sirisi wana sema tanga bika soka lobina nga laksa ba poche na yo na kubwa aka fungola mbangu na mwana pesi abina ngo simbelo ko tenga bina simbelo ko te na pesi fungola bia lekende oliena kende ko luka kwanga ngana zongi mbangu na doctoire na zu bileton na yibaki na fongoli yango na zu na zwa kite na tina mopanzi na bandi ko remplir ba point o kuna tala ile msu histoire na zwa sur 22 na tie sur 15 laisse na tala ile msu géographie sur 20 koto na tie 18 na tondi sango nyoso na ba point na kamati musona na pasoli yango na bwaki bon na bando calculer ba point na calculer ba point nyoso esili. Ce que les premières classes na biso abimaki na 78%. Ce que ba point on a calculé et qu'il a 83%. C'est trop 83. Ngabia di mutu pa oyeba sa te di na komika 83%. Na kaki bon, na otia les quantième bon, les troisièmes. Les premières classes 78%, nga les troisièmes 83%. Papa pesinga conseil na tanga classe na lingi ko tanga classe te suka na ko yiba bilete tango na ye awa na mona ki mweza sutel na kiminda na komi na nga mutuli ko likolo na ke ko bomba na nga musika kuna na ko koma pêcheur na ke kote ya nini ya kinchuka na kitchuke papa pêcheur na kitambo na ko pusa boîte kuna et suka na ngo bande ko na ko koma momeli bangi fumeur de chambre. Na bansi bande ko bibozo na kati na quartier boyebi ke nga mopero naki momeli bangi et puis na saraki mwa nzoto mike trop de bangi elongi mabe frère yom tozala landanga soko melaka bangi yeba toza vilain yom tozotala ngai soko melaka bangi yeba toza vilain mokolo moko bande ko na kati ka kuna ya kitambo na kutana na ba garçon mo ba ye ko mona nga mon frère to sa orchestre moko na matonge. Donc tous on a besoin il faut ya kobeta musique kuna nde bande ko to ko kutana moningo yo kombo na yezalaki dona mobeti webi kombo wana bobi musicien wana to kutana moningo dona mobeti tangwana zaiko langa langa ebimisi danse ya kavacha
Si côté ça orchestre Kavacha. To comme le quoi baliki ya saiko. To bandi ko répéter. Ngana zeko betra nga guitare. Ti mukelo papa wemba ba nyoka longo ba soko ya tamsuko tela sur la répétition. Ba kutika na so yemba ah. Petit ozo yemba pe moi bien. La vite na so débrouiller. Ba vite ozo yemba moi bien nga no. Loko ba ibonga pe na mega. Soko na bandi ko meka ko yemba pe na bandi ko beta guitare. Et puis na tango wana bande ko tozala ki mibale na kati na kisaso. Eza kingai na luambo makiati. Ba baza ko beta guitare pe baza ko yemba pe osepeli. Nde bande ko tala tango ngana bande ko yemba pe ko beta guitare à partir ya ba musicien ya saiko langa langa. To sali ba restrome sili na ko bimisa nzembo na ngai ya liboso. Titre nango ezalaka Luciana. Boye biango. Nzembo na Luciana. Tango nzembo na Luciana ebimi nde bande ko sika succès bandi. Succès akava shekeli kolo. To bimisi banzembo ebele. Mais to umela kite to ko kabwana ngana dona mobeti. To kabwana kina makambo moko ezanga tina. Makambo bele ya mbongo. Yaza ko bomba mbongo sikoyo tangana ko senga mbongo ye ona liango ona de komi ya boya na longwe to kabwana yatika na orchestre Kavacha ngana ina ngana ndako namona bo ba musicien nyoso to ya Kavacha bananinga oh vie biso nika to sa orchestre nayo les ramba so benganga je t'aime to di komo na ngezala ki je t'aime abi vie je t'aime to ye poto ngabino bo kende pas drombe babité il faut to luka moto sa orchestre na biso ndeto ko sa orchestre Kavacha de Mopero to sali banzembo tete to bimisi banzembo ebele ti to ko sa orchestre Shama Shama bande ko tango orchestre Shama Shama salami nde bande ko sika makambo eliko banda fongola matoyo kangai alléluia sikoy boye baketo komi orchestre Kavacha na orchestre Shama Shama soto komi deux orchestres komi sikoy ya tembe tolo mobeta bi ngai fona longa bisngai pena bi ngai pe fona longa nde bozo mona lelo oyo orchestre mi balo za ko bunda boye bango te ndenge orchestre ne za ko bunda ndenge msito salaki alléluia to bandi ko sala banani ngai bite mokolo moko na longwe awa na ndako na zwi moto na nga na keti na matonge to na komi na matonge na koti na ndako moninga to bandi ko sola mama na ye azalaki na wenze tango aye akoti na ndako moninga ah mopero papa nazo luka yo to sola ngabi ngayo te na vandi moi ne pas vandi wana mama ya vandi mama bandi ko lobela ngai ali mopero botano ndingi nini bokomi na tembe na moninga na bino wana bokabwa na ye il faut faire attention mo kibeza mabea faut boluka ba protection po tata luki bino ndingi nini azwa bino te faut ba boye ba komi batela nzoto ngabi me mama tozo mi batela nzoto abi ya ndenge wana te faut boluka protection faut bokota ndako ya nganga kanisa mama ya moninga mama moninga za mama note soka zo peso conseil okoyoka te kanisa mama na zo pesa ngai conseil moi ne pas savoir na dit que maman koti na sona nzela mabete habite ngana zo ba protection ndenge wana te faut boluka ndako ya nganga boluka ndako ya nganga po bosala akanga bino nzoto ngabino na mondi kambo eza sérieux kali maman en tout cas na kutana ba musicien nazu mwana ye atie na moto toke ko benga ba musicien to kutana bango to sangani to sololi ba musicien non chef ils idée moko pe ya bien lokona mama peso idée ya bo faut to luka ka moyen to kotaka ndako nganga na songi c'est pas maman na maman en tout cas surtout ba musicien to ndimi ke to kotana ndako ya nganga mais tebi ndako nganga te albi ngana yebi nganga vana na basa yi so bokomi na mbanzangungu botiki mbanzangungu bokoti na kati ya zamba eza na mboka mo babenga ngo langa à 7 km nde esika bokokutangaka azalaka kuna papa mama sali mokanda sali makambo surtout esili to mibongisi biso surtout awa bamusicien awa bapara na nga bayebi eloko te bafamile na biso bayebaki eloko te kaka mama na moto ayebaki tokamata na awa na bandal tozwi motuka te tokomi na mbanzangungu to biloko na biso kolia esili to tuni nzela babiali nzela yango beta makolo 7 km tokokoma kuna pepe na ba 15 heures un jeudi tant to komi boba to tuni ndako babia papa ngo ye kuna
ndako nango kuna to committee na ndako papa wana akoti so na kati na ndako to vandi na kamati mukanda na pesi papa wana papa tanga bien maman mtatindi bino bete bien nga bayebani déjà na mamoyo ali bon bana est-ce que boza na soso est-ce que boyaki na soso bete bite papa to na soso te to na mbongo abi ali bon opesa mbongo na kanti mbongo na pesi atini mwana mobali mwana tamwe na mboka ti azu soso mobali ayena ye akamati soso asimbi soso na loboko bongo papa wana akangi miso abandi ko invoquer a invoquer tanga fungoli miso boba miso papa ne changer et comme mbala moko rouge peut le quoi la maman teta la tiwana motane c'est dit papa na komi siko na niveau mususu na mona kamati soso wana apesi ngai ngapi na kamati soso na simbi na maboko abi alo kamata soso wana tie na se na kamati siko soso ngapi papa akokima abi tia soso na se ngapi na kamati soso na tie soso na se na mona soso atelemi haokima te abi na ngapi ngana ye abi cho soso atelemi azotala ngaka soso akomi envoûté abi na ngako kima te mwana lokola vanda na kokima te papa kangisu miso abandi ko invoquer bandeko banda papa na mama babotaki ngai mbala ya liboso na moni nganga sali miracle mais depuis na ndimela Yesu Kristo na yebi ke mutasalaka miracle ezakaka Yesu Kristo pourquoi mettre Yesu maboko te pesa alléluia tango papa ya bandiko invoquer bandeko okobanza lokola moto moko asimbi soso bazo baola soso kingo mais soso avandi kaka na kingo so ezali ko baluka so epa na bele to mona mukeka kambala moko ti soso akofi tango afungoli miso komi rouge abina nga kamata soso na pesa ai me papa nga nazo banga lemsu ba okanga na loboka bi simba mwana kapila kamati soso na simna makolo na tongo la boya soso sakufaki abipianga soso na kamati soso na pesi alobi lokola soso yekufi eliko laksake bakoko basepeli kosala musala na bino akamati soso ya bino na libanda toyika ndenga bina mwasi na ye lambelanga soso na lia ngana tikana ba lycée na kat ngabi de faire attention à papa ya papa azotala kaka soso apamba soso akufi bosoko atali omutu c'est tout comme banga papa na tanga kote na ndaka biale bobi malibanda ya boki novana libanda musana mino to sala onka lobby to bimso na libanda na ba sachant na ba sac to ki libanda to va na sanzete ato vani tato sa danser ata to mona makamulelo abibi na porte azotala biso atala kotodi et comme na poko apiso ndako abi bon bola na ndako wana bino sotu to comme na butu na lalaki na ulala pongi est-ce que mon frère Keba bandoki bakanga bat na butwa so lali pongi okei etali to vandika ka miso rabo to zila ka to so mun ninga zo kene edi oloka ite la etali te bunda 5h du matin basoso bandi kolela moi tongo ba tanga to mili banda to mona rabo bat bazoya soki mutaye akena simanda alongoli pantalon azaki nango alati lamba mususu so mutaye akela da simanda kande bande ko to kamwe moi mukembo to moni voiture mo yeko bima wana moi ko natanga ko mwa ya moto na wati azaki moko ya bakonzi ya mboka oyo to mona yepa kiti azaki gouverneur ya mboka na biso to mona kiti na menda na Mercedes bon nata vieux ya yawa to bomba na vieux ya to mona pe via kena simanda a changer là et Cameroun tout le monde a combi mo yeko bimana o to taba to kitana kata combien 5 personnes parce qu'il y a un comité de recherche ya Vita Club moko azaka na yebinga moninga wa maloba ndeni disango tebi a tunanga boyo sani nga bino boyo sani zato ko sola na moni ba kesu na sima ba ko changer bilamba siko tango ba ba zoya papa na zaki na ndako mbala moko afungoli porte amoni bisabi de bino bo changer bilamba te te me ba yebisi biso te abi changer bilamba
Ouais, avec un pantalon, au changer. Soit avec un pantalon, au gumika pantalon, au longoli sapato. Allez, toquez. Papa na kamati biso, à côté biso na kati ya zamba. Tobando kita na se ngomba ti, to komi na se ngomba, to kuti sikoyo mai. Moi mai moko eza ko tiola. Biso to vale na ngambo, papa na sauté na ngambo. Siko na maboko ya papa na asimbi matiti babengaka kimbanzi. Oyebi yango ha? Siko apesi biso moto moko 3 matiti moko bana basaka nango mingi na sewa kimbanzi musu bakanga soko nini. Apesi so moto moko 3 abibi pai tozo kende bokomona matiti. So kamati yango okoti na kati ebimi na ngambo ale bokangi ne bokangi na rosa bomoni nde na sali ya koti ala tiso akangi ne ale bomoni bomona matiti bokosa ndengo to kani be tolbiye siko mai uti boezo tiola biso tozana ngambo mai papa na ye moko na ngambo mai siko tozola na mai pai mai uti tozo kende na kati ya zamba siko to komesika source ya mai wana ezali tokuti libanga moko ya monene na kati ya zamba nzoka nde source ya mai wana eza na kati kuna na libanga wana yemba bango babenga ba grotte na boswana eza na mwa lidusu bongo atiaki yungulu wana nzoka nde papa na asalaka misala nyonso tu na kati ya libanga wana kuna eza na lokola ndako tant tokomi wana totelemiso surtout liboso ya libanga yango ngai sikone ko telemaka esika papa na zalaki ngapi na telemia na bato musutu telemi na vie wana gouverneur ye pa telemika wana akangi misa bani ko invoquer tanga funguli miso rouge na mona bani ko lobela ngabi mwana obino bato yaki batali boso ha ngalobi na sala musala ni noki no ngabi papa ali bon kota kuna na kati ali kota kuna na kati ya kangi miso bani ko invoquer ngana sa mutanga bato baze belé boy apona bango te abandika nanga pona ni ngabite na kota te mutu musa kota soko mutadini bonga na sali ni na koti na kangi ya kangi miso sa ko invoquer funga miso papa na bi okota na kati te na papa pardon na zo banga mutu musa kota ngana kota sima alobi soki ngana poni moto kaka yemta okota bande ko pona ko kota na lidusu wana okolala na mai. C'est-à-dire qu'on rampe le col à nyoka. Pas matériel douceur, ça vraiment assez. Quand ça nous dit douceur, pour nous côté na kati, à ton cousin beaucoup kate. S'il faut là la cola na maille. Mon frère, ma soeur. Bible le bien sur le Mokana, Osée chapitre 4 verset 6. Mon peuple est péri parce qu'il manque la connaissance. Na la na maille sikoyo, sengena kota siko na kati ali douceur. Bandeko nanu na banga ndengwa na kati na vina ngati. Na una banga ndengwa na kati na vina ngati na lali na mai na bandiko rampe na koti mutu na kati ngabi soki na moni kaka eloko moko endingani ma na bimi na bilimba la moko na koti mutu yepsi na kota na koti na kati ti na komi na kati na vandi na porte na zako lenga habi na pusana sikuna na liboso na koti na pusana so wapi habi pusana na ndiko pusana na moni matiti wana lobaki habi moni matiti ngalobiye ali bon siko kamata bakimbanzi mibale tia na mopanzi kamata moko koti ndenge na lobaki na yo na jina tiki na mopanzi na koti ebimi na ngamba bikanga premier né na kangi premier né abo kangi lobiye ali bon sikoyo kokanga bakombo ba camarade na yo nyonso yo yebi ba camarade na yo tambola kana bango kanga bakombo na bango nyonso tuna kati ata moko aluki asalo mabe ya kokozwa yo te na teri camarade na nali kwa okuna kwa André na kangi tous les ba camarade na nyonso na zako tambola na bango aussi singa lobiye zo musu na zui kotsa na koti kanga ne na kangi kwa abisiko kanga kombo ba famille na yo nyonso kanga ba kuna kata taba lukio baziote na talonga ndoko ngana za kandoki tro yaka noko kwe alors tata kurutu kwe bande kona kangi famille na ngai mobimba ba gani tout tana susi ngabitedi ba papa musuku baza compliqué di allez papa yakawa kwe allez maman pour ça n'est pas beau kwe na kangi na papa na maman na baleki na nga tout ngabi on yusu di ba femme musuku yakawa allez awa kwe na kati alléluia. Maman na biko zo landa ngo vandi na maman na kanga kapelio. Bango surtout na kati kuna kwe. Mon frère, ma soeur,
Ozako seka, c'est bien. Nalingi mndeko tia mwa mokema to yo talangai. Oyo kangai pe. Yo vandi awa. Est-ce que yo ebita musu quelque part base bakangai yo? O mekali kambu esimba kate. O mekali bala boya kate. Est-ce que tanga na ko kanga famille ngai? Est-ce que bayebaki? Tana kanga ki mama ngai wana vandi wana. Est-ce que yebaki? Tana kanga ki baleki ngai. Est-ce que bayebaki? Yo zali andeko yebite. Tant sur base bakangai yo. Ozapi na projet ke na poto. Boni kwa na kat na poto balongola ki sesa bakaya na poto mais bazo souffrir. Ozala ndeko nango yebite. Tant sur base bakanga yo. Et surtout quand na quartier sur mombele ndeto, to na kat mombele trop de sorciers. Ba parents mingi manone bani ko sambela te. Moi papa moi za na kuna sa kanga ba cheni juste na kat na quartier. C'est rare. O ka na kat na quartier o certes la bali. Ah, mon bel pena, pour kapina pi papi, oh nani, oh te, serzize la bali, rien. Alléluia. Okuta ba frère, ba zo sala misala ya malamu, ba ko aider musala na nzambe non. Okuta ba frère ba vanda, musala musuteka ba dame, ba chez des cartes, ba dame ya mbongo, mon frère. Tika biloko wana, yango ne muteko peso bo moite. Oyeba katende kuna ngai. Tant que vous mutu moko siko bakamata molimo mabe batia kat na yo okoma ko finga basali na nzambe okoma ko finga église okoma mon frère lem soza ya pe basi bakanga yo tano vina yo makamezo kene bala muté obanda ko sambela pe depuis kala omona ka vie ekende ke liboso te okoma mona pe nzambe ngo ndenge ni vraiment na banda ko sambela depuis kala na mona kata makama malamu te. Est-ce que frère basi basala délivrance banon di mena nzambe basi ba délivrer yo tika makaya liko tika makaya te na bakul kaka simbo noa kaka yo oyeli bosona bana nzambe mwana nzambe tant okena mwa kwe makaya uzalia oko ibite koza déjà lié ndeni nzambe ko pambola. Alléluia. Na kangi famille nga tout et comme il y a les kamata misatu je misatu na koti kanga ne na kangi kwe aibo siko kanga orchestre yesu pesa na kata kisaso na bandika no ke jazz. Ok, jazz, quoi, Afriza yakawa, quoi, Zaiko, quoi, na kangiba orchestre nyoso tu na kat na exaso. Frères, sœurs, na bandi bozali awa bobosani chama te. Tam soza bana mike boyebite, mais ba kona bino bazali awa, baby orchestre chama. Ngana zalaki so na tie libaya awa. Ozala Zaiko tie wana, okobetela bakiti. Bo fanda bandeko boyoka. Sokoto kimi kuna to epa na nzambe po nzamba za munene. Alléluia. Na ye pamba te ne ko sala aventure te na nzia na nzambe. Na ye po na li na zali nzambe aponi ngai. Yo ko bana tamsu no aye kuna po asili asa sauter yango na ye ko sambela. Ngana silite, ngana sauter te, mais ngana sauter nde lisumu. Yo nde moto zo comprendre makambu te yango na nde yo moto sili. Mais ngai nazo luka na ibite mokolo Yesu akoya na kolia na elongo. Amen. Nazane like pa ya papa na oyo zo kanisela ngai oyo zo finga ngai oyo zo loba pona ngai yango te nzambe azolobela ngai. Amen. Nazamu se na ye okoko finga okoko loba nyoso za nango posa ndeli loba nzambe zo kokisa. Yesu ba finga kai Yesu ba tiola kai Yesu ba kanisa ke ndenge na ndenge so yo pozo sala ngo pona ngai. Na opesa nzambe na nga merci na biki nzambe merci pour liloba na yo ekokisa mikati na nga. Alléluia. Na kangi bandinga na ngai siri ba mission se siri ale loba makamyo lingi na bandiko loba kuna ngabo na kati na libulu nzambe ngana yawa na ko luka mutute oya ko luka ngai nzambe yo moko tala ye na se alibulu na zo benga ko mwa nzambe na lobi siri bima na bimi oya koti tourna e kanga bimi mukepe o mokonzo na gouverneur pa koti na tourna e kanga toujours yo kanga al kanga toko ministre de la justice quoi ministre des affaires étrangères quoi azo si sabango quoi ministre quoi oh na zo kanga jouer na ngai penza ta sendeni ale kanga ite quoi c'est toujours wa ngai asisi wale tu ka swalo ba comité la vite après ba koti wa nakati on m'a la côte nakati ngale kanga imana quoi drago quoi alléluia tala makamna satan
musala ya satana satana lingete moninga mona pasi me yasa nini azwa me nzamba lingaka te mwana te nzamba lingete biso to sa nini tozwa mwana nzambe jamais kofinga moninga na ye mwana nzambe jamais kokanisira moninga ne mabe mwana nzambe jamais kotonga moninga na ye so moni mwana nzambe azotonga moninga na ye yebaki aza mwana nzambe te aza elema ya diable. Amen. Tant aussi Cécilie papa na bina soya tozonga na mboka abi moto atala simate ya tika na zamba biso mosko tozonga na nzela ya mboka ya tika na zamba abi kotala simate ngani na misenga lekali boso o atali simetali nakata zamba ka chwa chwa atokelo mwe kokuna bunga bikeba kotala te keba ona ba jia viwana tokela tokotiti tokokoma na mboka kotanga bia de quoi to komi na mboka kotala pe zamba ngote telemaka miso ezala kote ti ye mo ya moi moketo moni aye akoti na ndako de papa boya bino sino ba musicien wa ali ba miso batika libanda to batika libanda biso to koti na kati ya ndako tant to komi na ndako to kuti milangi mibale oya minene ya vitalo wana milangi mibale batia ba mai na kati mwa basala soso mwa basalite mwa batia na kati to mwa liboke mwa matiti na mopanzi wana etelemi wana papa abina ngabi mwana omoni molangi oyo ngalobi soko komi na Kisasa okotambola bisika nyoso tu o bato basangana kebele lokwa ba rond-point Victoire ba wenza gambela ba sandu omoni molangi oyo abiso komi ozo sopanda mamai ozo sopanda mamai oyo kingalobi ali molangi mususu amai oyo soko bongo ki mobeta concert bokomati sani botie mani bozunda mwa mayo bosopi na kati bozu matitu bozunda botumbia ngozo misamwa milinga yolo kwa mokonzi na bango ye osokoli elongi na yo na maboko na yo longwa ati awa epi oye na milingano fongoli miso mwa milinge koto na kati ya miso ali bokosala ndengo na bino nyonso tu so bosilisi bokamati siko matiti oyo ali bobwaki na kati ya mai ozwi mai wana obwaki yango na balabala kobwaka yango na lopango te bwaka yango na balabala. Mon frère ma soeur yokanga ba mai mingi tomonaka babwaka na balabala keba na ba mai wana ozoleka na nselo moni mai mo babwaki na balabala soki motembe eza bien te sote keba ndeko na ngai konyataka ba mai o mingi bomona babwaka na nzela mosu bakobwaka na bango mai mais mosu eza mai mosu travailler tant que konyata yango ba ozinga tant que mon malchance mon lenso obota malamu te tant que mon koyeba maladi na nzoto keba na ba mai wana keba na ba mai wana. Amen. Soko muno zo tamla mai yango eleki munene moyo sote za ete landango pena tie za kuna courbe kelela ye mais soko yambi Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobix na yo soko Yesu aza kati na yo atonya ti mai yango sali 30 minutes eko sala yo eloko moko te. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais soki ozangi Yesu Kristo kati na bomoi na yo omoni ba mai ndenge wana sala nini sote bo soki olingi to onyataka ba mai wana yaka kote na biso yamba Yesu Kristo bon to na onyataka ba mai wana ngana nyata ngo pona ibite o aza kati na ngai aleki asa na mokili. Amen. Tango papa apesi biso biloko esili atemi na porte ya ndako apanzi makolo na ye Yesu biso na kati ya ndako ya atemi na porte apanzi makolo. Alors oye opesi mbote okoti na sama makolo obimi libanda opesi mbote okoti na sama makolo obimi libanda. Frère sœur tamusi opozali awa baseba kotso na makolo no ndengo wana tamusu papa na yo mutakotsa yo tamusu noko na yo mutakotsa yo na binde kulanga tango so nda témoignage kolanda ngo likolo te na zo so makambu ya solo soko sokota tsobonde ngona makolo to ya papa na yo to ya kokolo nde kolanga yebaki bapesa yo loko moko mabe tango koti na kati ya makolo ya moto esili eza lokola sa domine yo tango akangi makolo pa eza lokola mutakangi porte abu pia bato mingi bazalaka kubanga tenga za noko na yo ata mutalukia kozote okoti na sa makolo nzoka nde liwa ozali awa ndeko na ngai so basi bakotisa yo ndengo na se ya makolo kokende te. ACD ezali centre de délivrance yaka komona ngai yaka komona ngai lobake pasteur bakotisanga mpe na sa makolo ndengo wana na kene église moko na Masina naza kosamba même l'église wana ya Mpevalongo
papa nazo kosa tunasema makolo ngana ngina pevalo na kuma papa mbikudi boko yoka makambu tozo kenango malembe amen osokota na makolo mo bakotsa yo tsobo tala vida ondengeza lelo alléluia tant papa na kotsa sur makolo esili ale tobandi kokende tobandi kozonga tokomi na nzela ngana milangi wana ngabi misiko milangi oyo na okendela yango wapi papa na ngana mama na nga bayebi teki ngana ye na ndako nganga siko na kobomba yango wapi te na bengi mwana oyo mama na ye atine so na ndako yanga bozo na nga malamu mama ya testo ke na ndako nganga bozo na ngai na bengi mwana ye ngali mo frère ngana moni yo kamata biloko oyo obomba yango yo kai kaso banga na ngai oyo so banga sikobo na mta obomba yango ngai papa na ngana mama na nga bayebi teki na kina ndako nganga bozo ba ko mona yango Nous avons yo maman yebi. On attend à mon avis biloko na biso et au sert à rien. On a zo banga ngai. Di demo yiri nga bino. Yana. Banda lelo au commissaire d'orchestre. Donc merci professeur Arakela. Nicolas chef d'orchestre andimi. Na kamati milangi na pesi. Wana vendredi toujours tukate toye tokomi na matonge awa tokomaki à peu près na ba 17h nde tokomi wana samedi toza na premier concert na biso na njili toye tokana ba bise to vi bon abokei lobby 18h samedi tokuta na matonge biso sotoyokani allez to panzani ngana kena ndaku na garçon wana to bongisi na chambre na ye to jima milangi wana to tina kata chambre ne sili alinga na zomi na ndako na sukoli tango na zaki na moto ya maya na zui moto na ngai ya maya na zui na sac na ngai ya me ana keti kuna na matonge na komi kuna na ziti 22h30 23h moins na zui molangi moko na tina sac na kena sombi essence bande kona pimi na bandi ko sopa mai na sopaka mai ya liboso na rond-point victoire ne na sopi mai na kena pongabi na sopi na kena wenza simba sikita na sopi na bosani na sombi suna na stade du 20 mai na sopi na liki na zandu na sopi na kena bandeko na tambo na kena na royal na liki kote ki tambo magasin na bimi kote ya barre na liki kote ya ipeni na ekobima rond-point ngaba na tamboli wenza yolo bandeko na tambola ki kisasa mobimba ba wenza mombela wa sopa mai ba isikani na tambola ki te banda 23h 4h du matin na tambola ki bandeko kisasa mobimba pona ko sopa mai wana baboti nga balai na kati na ndako bazwe bate mwana zo sala makamusu na tamboli na sopi mai kisasa mobimba e sika ya suka na keko sisa ko sopa mai ezaki na aéroport ya njini Tadi kuna na ba minde na bato mindu bayakali toke kuna nde pana ko sisa mulangi samba ngadi ale kanga bango mundele kanga ye esili na zumulangi na tena sac na zumi na ndako na ekolala ti comme na pokwa na misali esili ale toke biso tokokuta na sikoyo na matonge ndenge toyokanaki totie mai na sani totie mulangi wana si to pimatiti ngane na sukule longi biso to sukule longi esili alors tokamati mai wana to bwaki na balabala. Bon, tout le temps, na concert. Tout na concert. Allez. Tu vas dire que tu vas na concert, tu vas tambour na 22h. Na pena moto na leki na njili wana, na leki na njili tena. Natali boso ya bar kuna boy. Na moni bato batondi na bitumba zali au bien matanga. Na moni gasonga di, excusez frère di. Bato batondi kuna ni bitumba. Habite bitumba te concert. Concert et orchestre ni oh chama nena moto na komaka aye na koma na porte bo moya kokota na porte te ça dit plein ko saka na ngote na luki mo interna kena zu moto na kokota na lopango moko na bombi yango kuna na ye na porte bande ko mo interna lekisiko na sima lokwa lopango na koti na sima na matimi yoko ba ye azo bata yambaye ba ya binga na koti na ye mon frère, na telemi lokola awa, na lati guitare nanga, micro et telemi. Wana nga nazo yemba awa, mutu a mutezali awa. Bato batondi piste zala kite, c'est-à-dire si kabo telemi, nga na telemi nazo yemba me mutu a mutezali awa. Ha mitu bato batondi,
banda ko beta concert beta 4 du matin bo bandeko pona lelo to suki kaka wana oh te et si la te oh dit on lembi te si la te on soit simi danger allez siko batu mweba kese musazo melaka bangi kana misuna beni bangi uwa quand milinga pomper kana lelo tango telo oh vieux mon frère ben nango vieux encore vieux la biso ben nango no vieux. Alléluia. To bandi suko beta misiki bandeko 17h du matin. Autant na libanda kuna bokuta papa musuna mwasi na kati na piste kuna na baba ba mabe. Oh musuna mwana mo père en tout cas, nzabe pa bula ye bandeko. Ye kuna na mama la bana. Bazo ye bate eloko nini ezobinisa bango ndengo wana. Alléluia. 7h du matin misiki esili tanenge bazo zonga na ndako. Alléluia. Nzokande molangi oyo bapesaki ngai na sopa mai bisika na bisika. Nzokande ezaki mpona koanfute bato. Frère, fungola mokema to eyoka ngai. La musique mondaine, musique ya mokili, c'est diabolique. La musique mondaine, c'est satanique. Okoki kosala succès na musique wana te sans ko signer pacte na Satan. Okoki koyebana na misiki wana te sans que okota ndako ya ngamba. Ba mission batika na mokili moto moko aboselinga zati et na bandi pe ko témoigner kaka wa te na témoigner partout na Texas. Na ina pesa bino exemple à moke pour ko testa bien te musique ya mokili eza misana na Satana. Fungula matende ko yoka ngai. Papa moko ayembi nzembo. Yoka papa wana. Azemba nzembo papa. Abi kindumbe za maladie te. Kindumba eza punition te. Na kindumba na ngai na zwaka. Na kindumba na ngai na lata de. Est-ce que papa oyo azo pesa conseil to azo bomamboka? Na kati ya mboka munene byo ba to kindumba eza maladie te. C'est nous tinda to basani. Basa kindumba. Yoka conseil ya misiki. Okuta penze mezo beta okuta papa mususu akanga mama na kati na piste. De yoka melodie. Yo benga ngandumbo soka te. Ndumbe za ko maladi te. Mais ma papa zo yebina ndumbe za maladi te atiki ba na kati na ndako. Alléluia. Mon frère, Satan za mayele. Satan za mayele. Yoka ne Satan lobi. Primus isengo ya lola. Mais ya mokili. Ngai lokwa na zo luka bisengo lola okomona ngana primus te. Soko tena mokana Colossiens. Colossiens chapitre 3 verset 1. Bible lobi na bisobo. Si vous êtes ressuscité en Christ, cherchez les choses d'en haut. Soko siliko se kwa kati na Yesu Kristo luka makambo ezo salamana na lola. Ngai na zo luka makambo ezo salamana na lola. Yo zali ande kunanga soko melaka primus yeba ko bisengo ya mokili. Même si photo luka bisengo ya lola. Diable sa mayela sabe ce que primus bisengo ya mokili. Ba musicien bango moko. Ba beti musique sili ba sana tango ba beta cri wana. Ba beti cri. Inkese ba to jonsi imagine. Webi cri wana te. Ba bela inkese no jonsi imagine. Ba je sabe déjà que musique toujours beteza nini kisi. Moi yo comprendre ngo ezate pambate osa envoûté. Alléluia. Taka bango ba musicien. Ba beti ba sana cri moko ba beta. C'est comme na l'air moko na l'air na bale ba beti cri wana. Wana bino toni na pisa ozobina. Ba beti cri. Ntsusu ko kele. Ba bisoso elelie. Bino suko te bino na kata piste. E ba demo ba la oki. C'est yo na piste so la oki ba bengo nani? Démon. Mais moi yo comprendre ngo ezate. Nzamba bino père okele ko bisa bana ngai. Yebisa ba oki na sana musique wana te. Tanga na kenge pe anda kwa ngangana. Basenga ngai nini? Basenga ngai nini? Mboka nini ngana kyango sala kisi? Koma mboka na nini? Langa. Alléluia. Webi langa mon pèse la langue au carré. Alléluia. Mon frère, ma soeur. Bible le Bible sur la 4 mokana 2 Corinthiens. Chapitre 3 verset 16. L'andanga est frère. Bible le Bible. Si le cœur se convertisse au Seigneur, le voile est ôté.
soki moto andimeli Yesu Christ lokola mokonzi mo bix na ye elamba ya mwindo Satan a tchekene elongesa nini elongwe okoko zala ndeko na ngai ndengo zolanda témoignage oyo soko bongwani te ndeko na ngai mokolo ya nani okene mbango na miziki kuna oyo kobeta na stade sur des martyrs ndenge bato na balandaka bango na nsima boyebi te eloko nini bazozwa na kati na kolanda wana bato mingi bazoki na kati na kolanda wana eza na bato mosusu bakufi na kati na kolanda wana eza na bana mosusu babungi me boyebi te pourquoi bazobunga bandinga nanga batika na kati na Kinshasa babosani ngai te mokolo moko na vandi boye noki moto mwa yebisanga bio pasteur Mopero faut faire beaucoup d'attention il paraît que bazoluka yo bamisie bakofuda yo na ministre de la culture yo témoigner par-ci par-là babi que azopanza biso sango yango na ko yebiso faites attention tant que bana ko témoigner so mo mutu na radio cassette faut être très prudent ndengo zo bangali bona sani na yebiso ka poto changer na changer nini on a ndenge ya koloba na loba na chendeni ngabi na kobanga te na koloba pamba te oyo aza kati na ngai aleki aza na mokili oyo haleluya eya na butu eya na moi biso tobanga ka eloko moko te amen atozali awa nayebi ke trop de ndoki bazali awa basalaki nyonso po ete témoignage eleka te me nalobi na yo ete okokoka te amen nani mokonzi tobetele maboko na bakri Alléluia amen nani mokonzi amen. La musique mondaine c'est diabolique. Bande qu'on a un exemple épelé à côté Sabine. Bandi nga ba musicien o batika na kati na musique okuna. Mingi to tumela o ba kiss na kati ya baba. Mingi babosa ninga ite. To tumela ba kiss na kati ya baba. Na bandi ba tumusuba landa ke mission moko o to leka ki moko muso na verkis. Na ba musicien belé na TKM. Bolanda ki yango ndenge ni makambo elekaki kuna na kati alléluia et ba mission tozala ki wana et c'est la même ki amwangana awangana kite alobaki ete ya solo musique ya mokili ezali misala na satana alléluia nani mokonzi exemple ebele bande kolanga ezali on a kotali sote musique ya mokili ezali misala na satana na banti bande kubolanda ki na période moko ezana mission moko bino mombo yebi yao na tango ya pillage pona libi na kotanga bakomwa batute amen na tango ya pillage bakena ko piller na ndako na ye tout bakamati bino to bakena ya aya okuta boye eloko nezati aluka bozata kembangu na radio na télévision apesi communiquer abi bande ko pardon oya zui eloko na ngai aya kozongsa na kofuta ye boye mission ngo et là, on va dire bague, ah merci. Namoni boyi makambo ebele, hein. Namoni boyi makambo ebele. Alléluia. Quand ça no moto ba yidi ba su ba vidéo, ba su biloko nyo surtout, mais il y a code déclaré kaka nini bague. Mon frère, nazan de konabino. Naza musika na bino naza ndeko na bino na koli kat na siko boyebi ngai malamu boyebi papa boyebi mama boyeba leki na ngai naza ndeko na bino nazo ko bisabino vérité moko et pas nga na uti makambo nini o ezakuna so na ye koto bandeko na ngai na ye pona lisikite na ye penza po etna saela nzambe musique mokili bandeko na ngeza misana satana oto bayena no témoignage na to kotite na kat na bozindo. La musique mondaine c'est diabolique. La musique mondaine c'est satanique. Au contraire, le succès de la musique sans qu'on signe pacte dans Satan. Tant que vous allez en autour na bande cassette ya banzema mokili na ndako na yo. Yo kanga ndeko na ngai. Tant que vous allez bande cassette na ndako na yo, yeba ko na ba diable na ndako na yo. Pour biso tozalaki ki avant nzembo na ngai bima
na keli bosso na laboratoire kovanda kuna 3 jours. Tant on sait monsieur bet na radio et le rezo biniso yo zo eba yango te. On a déjà envoûté ozo eba te. La musique mondaine. Non na quantité bande kondemi to kuma ile msuko sacrifier batu. Non na quantité. Non na bouma. Amen. Bokoyoka. Nali ko tatula pona ko biso ndeko ngai te soki nazali ko sambela na ko sambela pona jeté na ko lukande nzambe na bina moke mokoleza na okota na bokonzi ya likolo. Alléluia. Soki nzambe alingi ndeko lobi to okota même tina makamba ba franco pona banzi bospo yoka avant franco akufa. Franco azalaka président ya ba musicien grand maître. Grand maître à guitare, c'est grand maître à mystique. Ou grand maître à guitare, c'est grand maître à mystique. Beaucoup de gens na base bobi musicien moka zalaka na biso mbula moko il faut abela malade liboma. Boyebi soko zamba lingina okota tikuna na kobanga mutute lobi na kopanza 4 nesikoyo. Alléluia. Lelo bozolanda bango bozeba te eloko bozolanda bango mbambango boyebi yango te lobi na kopanza bango awa. Alléluia. Na kozela soki bakoya baya parce que na uti kuna. Mon frère, ma soeur, la musique mondaine c'est diabolique. Na ko peso exemple musunde kuna ngai lelo yo bisike zaki baba et comment nini oso comprendre kakate est-ce que yo somona est-ce que zalaka église comme à bar et zalakate bande kuna ngai lelo ba fanfare o ezalaki kolande kokobetela ba bedingwe lelo komo betela nini ba na nzambe. Alléluia. Bato swa kono o ndeni bakomo betela ba fanfare bakomo na ko ba kache te biloko tuza biloko na biso tozo botola yango il fait zonga epa na biso moko. Alléluia. Soko zali mwana nzambe tango yo moni fanfare ezoleka yo komi koloba loba ozali na koloba bolimbisanga ta musuza na mayele te to sali biloko ezali moyen ya publicité. Amen. Bato musuba moni fanfare ezoleka tala akomi loko edingwe akomi ko sala bona bo ndeko oza mwana nzambe te yango na moni église na bino eza toujours na pio pamba te boyebi ko sala musala monene te. Alléluia. Nazali mwana nzambe mama na sakabino di lata pakola produit na yo bima nzelu ba mono mwasi kitoko lata biloko bien frère beta crack ba mono ko za mwana nzambe. Alléluia. Amen. Ongo bala mwasi bala pe mwasi ya amen. Nan mokonzi bote la mère, est-ce que mère azo pesa te? Alléluia. Nan mokonzi muta kosa ote frère yo moto temi na nzelo bakamati nini so fanfare te ba fanfare na biloko na biso bedingo bango sala kwa babotola yango mais biso moto bandi ko botola yango ezali moyen to sa publicité po ete bato musuba ya ndenge yo poye awa longola makanisi wana eza diable nde mutazolo bela yo. Alléluia. Nani mokonzi yana bakinde ko soki makamuse zo sokso na motema ko silikate nzambe mutalinga zongo na nzela. Alléluia. La musique mondaine c'est diabolique. Lelo ba musicien o ba se ko finga ngai ba mission so ba mo pera sili mo pera za dia longo adi lelo ba mission na ba ko landanga nazali premier musicien o asala succès na mboko première vedette o ya yebanaki na kati na mboka na biso o ya ndinaka nzambe motaliboso ngai à 82 nazaki premier musicien. Banani baba débat ba tout ça là ba ko finga ba ko sekanga mais lelo débat ba ndimeliza Carlito ndimeliza nani Roxy Chimpaka ndimeliza nani Fifi la princesse ndimeliza Bimi Ombale ndimeliza bandeko nani susu Jolie Deta ndimeliza
Passé belé, nani mususu. Yuyu ciel andimelizam. Babi singa ele balbi ete nani mission nani Jojo ikomo. Jojo ikomo akoma nani andimelizam. Bandeko banduko kima. Nani alobi boye nani Matu Samuel. Matu Samuel bitanga kengi na poto akuti papa wemba kao. Na malade osakana yango te. Matu Samuel akende kuna keko sambela pona na papa wemba. Papa wemba yibi kopika. Bandeko na sibine tikali moke papa wemba ya kote na biso. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bible bina biso boye. Tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Alléluia. Nani mokonzi. La musique mondaine, c'est diabolique. Bande kozana d'exemple belé na kopé sabino. Les deux ans nos premiers jours. Na to kote na katia bozindote. Na ina le belo komo sui o komo na c'est très très important. Na 4 orchestres chama chama. Tous na 9 musiciens. 9 musiciens. Mingi yo surtout basi bakufa. To tikala 3 musiciens. Mingi bakufa. Boko yeba lobi. Na robomba kina oloba polele. Nga nazalaki na sina bimi. Amen. Songo nazalaki mayele te be na kendeki. Amen. Bomuni ndeko na ngai atenu kwa na simanani boyebi diacre mabibi frère tellement no ba mona nanu yo. Alléluia. Ye pa azalaki moko tozoko betene musique na kati na chama chama. Tango ayaki epai na ngai poti to bana kosambela etiaki moki akufa. Mise fimbi ko munena zo ma ko sala tenga bi yaka epa na Yesu. Lelo azana Yesu tala santé azana mosiko. Peta no Yesu Christ maboko. Alléluia. Alléluia. Makambe pelé comme ça bien sali. Lelo azana mokolo ya liboso. Témoignage na ça na 3 jours, mais il a continué moi moké poto mega okata. Amen. Bandeko la musique mondaine, c'est diabolique. La musique mondaine, c'est satanique. Yo motozo talanga, yo. Yo motozo continue la musique wana yo. Tika. Nzamba so benga yo yaka. Ebele batiki. Yo ndima ke Carlita ko yeba akobongwana. O ndima ke débat bakobongwana. Yo ndima ke mopera kobongwana. Tika yaka to sela zambe. Kuna le kwesate succès mutesengela zo succès eza Jésus Christ. Alléluia. Bandeko to continuer na kisio yo. Milanga kisio ya kosila. Tant milanga kisio esili faut que nous soit soumole kisi musu pa papa wana. Siko to bino to kene ba bisenzo tuté. To kene ka 4. Baninga musu batikali to ke biso 4. To kunya tina mboka papa wana. To koma kuna papa na bisa papa na boye to ye to koti na kati ndako to mona koti na ndako to pesi milanga to ni sona mai apesu milanga sili akoti suna kati ndako to mona koti le boko na kati na poche na ye abimisi nzete moko bo apesinga na banzi batumi bazoko mona biso tanto beta musique na kina mwa kan mona maboko na ngabo apesinga nzete wana azingonga ngonga mwa muke apesone pa musicien na sumo to ko benga ye mambolei awe ba mungonga muke. Mais la musique, on a besoin de mwango mukaza kobeta. Apesi biso biloko na mibale. Abina somoni nze boyeba makambo nzete wana lobi. Makambo nzete wana esali. Boyeba makambo ngonga wana mambula za kosimba eloko nini salaka. Akoti suna kati ya ndako. Tango abimibo tumuni kama tazo nikisaka mutu. Abibana mbalo bozozo na kisasa. Bokosala succès mo osaka na yango te. Bokosoma mituka, bokosoma ni bakoko basimba lobeli nga deja. De yo yakana batika na kati ya ndako ngane to milibanda ayi mwana bengi opoza chef na bango na ina bisote bakoko ba bisingai soki bosala attention te na groupe na bino moto moko okufa yango wana mwana lingi te moko na bino akufa na lingi so bolingi na longwa liwane pa na bino boyo kana bopesa nga makila ngabi papa makila ya nini abiuza mwana muke so basengi makila c'est basengi moto te na place na bino opesi moto moko moto ana leki po ete bino na kati na bino moto akufa te donc isuki na nga moto etelemi ngabi et comme suma kamba moto comme suma kamba opesa ba Kristo batu susoa
Ngabo papa zana ko yibisa no bandingo basakuna na ndako to sola to zo mwa idée. Na koti na ndao ya tikali banda. Na kuna mongal mon frère. Makambo échanger wa. Baninga bi papa na singa li photo pesa batu. Olina lo ba mutu ngana lo bika batu. Pourquoi tu as biso 4 wana mutu mutalu ka mutu mo opia. Parce que so na bika mutu balo ba monsieur pia ka te. Ngai ba li ba pesa batu. Oh, et comme ça batu ngai ngai talbi wo ka tena bi to zo ba mituka to zo biloko belé. To lo ka batu pesa mon frère. Mo na mo luka kaka. Luka yo pesa. Poto pia ngai bi luka di yo za ba leki ba ni luka. Ngai pesa ka sana pia na pesa. Bande kuna zana mwana na ngai ya liboso. O na botaka na fi moko komoneza ki Viki Shama o to pesa ke orchestre kombo Shama Shama moi fi wana to botaka ne mwana ngai liboso tant to botisi akoma ko vendre pana bango ngapi pana ngai alors idée na ngai na sa motema ngai na mulika na pesa mwana wana wala ko vendre kana pana modia akufi dinga na zoluka succès na ngai bi tam da oyeba ngasi mo frenga na zuya bino bo sala frenga na zuya na ngai déjà. On s'en va, le pasteur, on a besoin de la famille, on a besoin de 4, et besoin de 3. Bon, on a besoin de pasteur, on a oh, bon, je vais le gagner, on a la salle. Lukata mutu mo pesa kaisa yo, ozo wa succès na yote. Mbala mongo papa na sekina libanda kotimba mona kati ndako. Habidi bana. Faut ça no kileri ngaza misana ko sala. Moko na bisoza kana katika mbala mongo bi papa. Toki makambo yebisi biso, est-ce que ko pia so ta tante que to keluna kisasa ta moi 1 mois ou 2 mois, tout kansano malamu, net au bon toya. Habité, bakoko balibika sikoyo. Makamba 2 mois, tu ça l'effort. Papa bibili banda. Siko to ça ndenga, bibo luka dino, bibo luka ka, tout ça malamu to kende. To ça ka pepe so 3-4 minutes, papa na yokota susu. Ali bobana, tana benga ni banda bakoko balobi na ngai, mais na pesi bino 2 semaines. Après 2 semaines, bozongi awa. Pourquoi boye brusquement bakoko basengi 2 semaines na pesibino bokende après 2 semaines na zoze la bino soko boye na bino te o likambe ko komela ye kuna itali te papa toroya ngapi na freiner na mwana na ngana pesa na freiner ga libela ngapi toroya papa problème ezata ali boya aya temi na porte apanzi makolo ali na ye na pesi mbote abi mwana toka no combien de jours ngapi 2 semaines soko yete ngate papa na oya ali kota okota bimi. Allez, yo, tu connais combien de jours? 2 semaines. So, papa n'a rien. Kota. Yo, combien? 2 semaines. Kota. Yo, combien? So, 4 côté Syria. Tu as nous qu'un. Tu comme dans Syria, comme mon chef. Tu vois qui m'a biso ha. Et ça, regardez. Tu connais pas quand dire moi tu veux que même ce esprit papa n'est allé. Et vous sont en bas et que ils se connaissent pas jouer des bakima. Que tu comme tu dis la base d'accident ça va trop. Ce qu'on a nous ça qu'on a le bamakasi pour son esprit en wezawana et ba que chef na bango liba zonga na singal to zonga kaka oui ba pela nande to tamla esprit mais na des aliao esprit so za biso to zonga ngama mo konzela bango to yeto komi na kisasa to sali 1 semaine ba to zonga to sali 1 semaine un vendredi na longwe awa na kena matonge na kena édition na biso na ko mona mwimba moko producteur na biso yewana akomi akoti na nani de ko déplacer dans un besoin comme tika ngake ke panga ça va aya na koti na Mercedes na tiki moto na ngawa na to koti na Mercedes tina vie to komi tina Asta na moni akoti na tika na Mercedes na mona bibi yakadi na ye na koti abide mon père ozomona voiture na ngabie na sombeli yango na tika baje aite na sombeli yo na tika baje on a sombeli na bajeni na kiti to koti na kati na mwa fumuri portier na koti wana na mutangazo ba papa azadire papa baki boko zoma mituka non papa azadire to koti bandeko ba ko sombela nga voiture vewe na zaka na perona je crois premier ou deuxième musicien ou a soit ka voiture la koti na kati na voiture yeli bosonga sima wana beko kumba déjà yeli bosonga voiture quand nos voitures frère yom tozo talanga quand nous ndengo vandia so ba kabeli yo voiture yo obando ya suso voiture alléluia my bless quand nous ndengo so yo si Benz na lugote na ya pastor oya ayo za mwana nzambe biko oya alléluia mais yo mususu wana yo mo yebi alléluia
Quand on a su voiture bande kotoye to komi to sali bani kande sili na yena kamati baninga misato batika kina chemo na kata voiture to kena bango tiki nkole to komi semo to fa to soe maboke batunga ya nani ngabi to kedi bo to solo la oh on pressé bo to ke to komi to fa nga mon frère oui makamu papa alobaka que to zo ba voiture balini mais yangote oh chef osinga bi yangoyo papa na lobaki ngala su voiture déjà yangote ah papa na za dire nga des photos ça oui le tout ça vendredi hein photos ça makasi c'est menezo ya to kele déjà papa est-ce que vous suis déjà oh chef non tout de suite a dit oh puis vous vous soir raté neni na mi photos ça les fort j'ai dit photo le wow bande ko tango to zongi na ndako tant na za kolala boy makasi tango sto ekeka ngai bon. Comment baninga tout ba sur voiture te kanga mona sur voiture non na moni na okufa na moni ka ngai na okufa oza plan à papo na comme ko lenga na ngabisa pas possible na comme temble sur na muli mo akala kuna frère wa kwa na so lenga va samedi dimanche lundi bande ko bange côté ngabite lobby mardi so na ki bande ko bazolo ba bien te na ko yebisa mutu te na ko bimanga mo kama yele baba na ke papa na kino pesa mwana oyo nena lobaki na pia mwana alingana zonga bakoyi bato bazanga nazo tambula wa nzoka ndenga deja na na baza yi bande kuna lamuki mardi na komiti poko ngabite so na landi bato ngai na okufa na côte na voiture na zimbongo ngawa na démarrer na komi na victoire na mali ko tsenga na chaka essence plein et tonda na okenda butu ti ki santu na lali tongo etani na bimika mbamo papa na peska mwana na baisili ali ngala zo tamba zo ti essence makasi tange ke musika ngabi na zo ko pesa siko mwana akino kufa mwana ba mama na za muluba baluba baza bataba kake bako tindira nga reprise dem suba ko yeba ngai kali boske na orchestre na biso vraiment parce que tout ça dans mutu moko te oyo to ko luka to ko pesa ye ide na ndeke musika ide moko ye ko komela nga to kina garçon moko azaki installateur na garçon installateur oyo siko installateur wana azaki na ndeko mo ya soda siko ndeko wana batinda ke invitation siko ye mbongo bapesaki po azonga so na mbujimai ali yango siko akeli aye tozo répéter na matonge na monika mutaye wana titanga si oh chef garçon ngi boso wana ye bato so na ye c'est quoi toi ote patron na zulu comme ça là musicien ote na kumba katala biloko yo bo sala binombale bo sala comme nezaki mayopi na bo sala binombale wana siko installateur to ko sala na eti mo konsu installateur na longwe garçon na tikali garçon moko calme moluba garçon na loba kate mais animateur surtout installer l'instrument sili atie moi nse mokolo mona bina piste ye moko danse baluba wana batondi avant que musique banda garçon moko calme idée na ngeke pa na ngadi no lokwa garçon za na ndeko na kisasa te poko lia na ye vine ye surtout ezaka na maboko na biso kablo kwa ndeko yo azana ndeko atena monika ba ye bien yesu to bomi akufi na mta oyeba ngabite na côte na voiture na démarrer na kena ko zoba ningo to to zoba otonto kena ba omisa na côte na kata voiture to ket na Suzanela na maison blanche na libanda wana to teleminga mon frère oui que le mardi hein le besoin mercredi il faut lobby tout ça l'effort faut tout qui n'est pas papa bien vous le bani oh chef to so ka tête zo mona te bino ka bozo so te de hein ngasi mo ngana sana idée mo o chef idée ni osana na moina groupe na biso to luka moto mo ka pesa bon chef nani kasi nani na te biso ate na zo idée to pesa garçon installateur o moni ki yasa na ndeko ate so to pesier moi akufi to leleka biso to ko kude pe kenango chef free bien ozi ondeni ngame dio nzambe kati nzambe tapenga ide wana moni kaka bande ko nzambe amema ngambo
ata muyibi soka yibi kanga muyibi kanga ya sote mbil bu kanga muyibi adusuri kune pa ya basabina balukina sima kuna landa ye akotaka apungi akepa bani dineri di balandinga kuna dansedi ibi kotoka suba kanga ngamele balatinga pinedi be nzamba za munene dina dusole be nzamba za munene alingi yo muyibi bakanga yote alingi yo muyibi osala nini obongwana yangona bakangi yote yaka kosambela nzambe yo muyibi ozotala ngai ya kosambela alleluya lokolo yoki makambo yo muyibi soki bakangi yo pine nde bakotumba siko na pine alleluya tanesi mambo osi babia j'ai fait idée ngali bon lokolo bomoni bon tosala ngo opération lobi tena ndako na tongo baye kozwanga toketi na matonge tokokoma kunale ndeko na vandi biso femme ndeko sana kati na ndako toke porte koko afunguli nani bitu fungula chef bonjour bitu de biso sima to répéter yoka na tongo bo de bimisa to répéter di kasa mtam sala patron osali akotika na ndako abano biso instrument yepe makolongulu esika nyataki nga na juste ko papier lokolo na ju mabele nango na kangi na papier yazo yibate akotiko na ndako siko ya business ma banozo ba fiche yo akotika na bampli nga na kotiko na kati ndako na otala na kuti kupene mo za kolata na ju ya nga bino banganga pe asenga bilambali na kati ndamo etende lambana ye na kangi na moningo tozai kolia na ye komela na ye kopina na ye ndeko azo yibate zo ndezo ko sala plan to ke no boma ye alléluia. Au moins, on regretter. On est soucié comme quatre nayo. On regretter ça malamu, c'est bien. Mais yom tozo tarangai awa. Yom tozo regretter. Tant monsieur pose ali awa, oso boma. Yoso talanga ndena tozo kene ko boma. Mais yo pose ali awa, tant monsieur so boma. Ma sœur, zemio yo longola kiwana. Zemio yo longola kiwana. Aux assassins. Moi, je n'ai pas été à la pasteur. Moi, je n'ai pas été à la président de la République. Yo comment tu l'ongoli zemi, c'est comme moi na koufi. OK, aux assassins. Moi, je n'ai pas simbi qui change c'est là yo pour samba na. Aux assassins yo mtubuma, aux assassins. Oh moi na zana no moi na muke, au moins te que batba ko moi za soni trop to longola. Papa, yo mutbo yo kana mama ndengwana, na yo papa na mama bino deba. Assassin. Na yo pe frère so ki mbongo kama to pesi mama zo mbongo kina longola assassin. Na yo docteur ozaliao. Yo docteur musano longola ba zemia ya basi bino trois ba assassin. Yo banzi ko boma keza na ndako nganga tango longoli semio sani obomi. Na ngai moto na kena ndako nganga pona kene ko boma biso 4 banani ba assassin. Omoni elongi komi mawa talanga iko kiselongi te talanga sonza balingaka lobela yo soko so boma ozo talanga nzamba za na posa. Alléluia. Nani mokonzi okolongola semi na mayele mama mona te ayebate mamona ma sœur bono kondi bweko ate mikolo fièvre nzo ando longola kasemi. Alléluia. Nani mokonzi na zeme on peut ko longola pe mbala mo pe luka ko bota pe e yakate yo moko yebi sikozali pona nini ozo mona passe na kati na vie na yo pona nini ozo souffrir na kati na vie na yo thème na témoignage nanga pourquoi je souffre tango ndeko nanga makambo na zolo bao soko yebi ke yo salaka yango yeba pe kata na zambe sali ko na yo. Alléluia. Ndeko yebite tozubi kitendi elamba ne tokati. Na mona tem tanga chesi to ngo saka ko regen guitare. Na mona temi na porte azui peigne, azo peigner suki na ye. Tia. Ide moko yiringa ngabi banganga pe basana pusa basuki na zo suki na ndenge nini. Ngabi de mapi de tokelanga mai. Na mona namela, na mona sikopa zo ke na mai na peigne. Oh de chef azo tita yo di yozo kena pengi basuki ne kota na kati. Oh chef pardon ngabel tika penyo di kloto kamai ngabel wa tika kloto kamai kansana mutawo tika penye kansana ideki na olongola suki ya kenga na zuka penyo na bendi basuki mbamba na tina papier na kangi moningo toza kolia na ye
komela na ye tant aussi biloko esili bani atunga chef neni nga bino namoni lokola mabele na kitendela bana suki namoni ekoki kaka tokosi to vidi tozo ya tozana mission ya mbongo tozo ka sikozela biso topsala kwa tobiba wa de quoi mais surtout moi so to yete disons c'est seulement bon pianga musabi tu disons ça dit surtout bimi mission ça accompli les acquis ce qu'on mercredi to quand le lobby jeudi na tongo photo kende na tongo bania ba ko zongai to samani ngali bon idemo yelinga ngabino natika ka voiture etikala to kena suzo mutuka idemo sunga mino na monika to kena voiture po papa na mona voiture apambola yango po ata esprit mabe ko tana kata voiture te to koti na mutuka to keti na wenza gambela to komi na wenza gambela to soin ba pantalon to soin ba chemise po to pesa lokwa papa na lokola cadeau to koti na mutuka biso na to kesko na nzela ya bazai to kei ko boma moningo to sai kolia na ye komela na ye kopina na ye likolo ya musique ozo kufela likolo ya musique ozo kozela okili kokota so na stade martyr likolo ya musique onde ko ngai ozo ebatele ko eza komema yo mon frère ma sœur tango to komaki sikoyo epa ya papa oyo poto boma sikoyo ndeko na biso makambo nini elekaki kule epa ya nganga wana haleluya makambo nini elekaki tango tokomi sikoyo epa ya papa na po sikoyo toboma ndeko wana makambo nini elekaki kuna makambo elekaki kuna tokoyoka yango lobi amen amoni bo regretter amen tosuki awa alléluia lelo ezalaki lokola première partie